depuis déjà 2 heures du temps que les malades et c'est presque terminé. nafai muonesha sema kumwisho na vilikuwa kumwanzo na vilikuwa kumwisho namna moja. Tutasimamisha delegation ya bakubwa
Wamama wa baba na watoto wenu, baba sasa anatafuta kutuacha kwa mwili, lakini tuko naye sababu nikalaka naye siku zote tunamuona kama kusudi atembee na Mungu. Tuambie anatembea na Mungu wake yeye peke na njoo ule ule. Sasa mwikale tayari tutasalimia mama kusudi mumupe kwa heri, kisha baba naye tumsalimie atupatie masauti ya kutulaka ili tatujenga kusudi kama yetu ipate kwenda mbele, tusirulie nyuma. Tuache vya zamani tukamate vya mpya. Baba anakuja kutulalia hapa, anakanyaga ile mambo yote yenyewe inakwaki natuletea vya huku na huku. Hasa ndio vile tukale tayari tutamsalimia. Baba mwiyoye! Baba kaoye! Baba kaoye! Baba kaoye! Sababu ile makiroga yetu, sababu ile masiku furahi na wapika. Kuna kwa ajili ya mama wanasemaga wao. Tumsalimie kama vile desturi ya kanisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vikati yoye! Mbele ya kusanika papa niwaambie neno moja ile mimi nakumbuka hapa sasa. Unaona baba yule anafanya kama naona mtu yule aliyeona kwa kimoni kibangu anamuweka mbele asema tumuone. Demo hiyo. Nilikuwa na bibi yangu tukamuonaka. Ndio hivi maneno alisema yana kila mtu aandike roho yake aitumikie, sababu utaulizwa, utakuwa mtu wa watoto ya baba wote. Asante sana. Sasa teremka na baba tuombe kwa
mwisho waliosema mlimuona, ibakie kuroho leo lazima tulimuona. Roho Mtakatifu. Musantu likasi na kanisi sikasika to bandi ko kabana na tikibino ngai na kei bambate lewi na tangu boyinde na sina 10 na kisasa likasi ye likasi ye ya de ko na pesibini merci ndenge manto bosale wate boya mangai na mbuko ya likas naoki matei ba pesibiso matei wana ezaleka kampana papate ezaleka kampana yote me ezali mpana biso banso to lokanzila pote to de kubisama batangili biso mibeko nabutu na tuna kili kamumoko muntu mwindu alungo wapi muntu mwindu alungo wapi ndangu mususu bukogo koresoroke ebongo mundele alungo wapi batata ba mama mutu oya beye no ete mutu azali image ndenge tomonaka bafoto soko ngai nazali te boza kotalaka ngai na foto oyo ebengamaka baimage normalement na bafoto na biso kokobengama mpe baimage meme foto na yo meme foto soko ya nani me biso ntango tozalaki bana moke image ezalaki ya komonana foto ya Yesu bien foto ya Sainte Marie ou bien Saint Joseph ou bien bassin mosusu bawana nde ezalaki kobengama image pamba te yango ezalaki kopesa physionomie ya moto mosusu c'est-à-dire moto mosusu te obele oyo azalaki awa na kati na mokili abungi etumba babengi ye saint ou bien bangelu ou bien image ya Jésus Yesu mwana nzambe ayaki awa na kati na mokili mpo te yo na ngai tokoka kojunga esika biso lungwaki banda nzambe alobaki ete tosala moto na lolenge na biso moto abebisaki ndenge moto abebisi c'est-à-dire asalaka lisumu ndenge asalaka lisumu kokabwana eyaki moto na nzambe na Lubumbashi naokaki nzembo moko bayebaki nakanisi koroki azalaki nayebi te soko boyibi yango obi dirigeant de GPT me nakanisi boyibi yango bokoyimango na Kiswahili balobi na kati na nzembo wana mwana mokeka mutozasi yango mokolo te balobi na nzembo ete lisumu oyo
mwana nzambe akufilaki ngai moto nasalaki yango ngai nani? Est-ce que ezali papa représentant? Est-ce que ezali tata pasteur sur régional? Est-ce que ezali diangenda? Est-ce que ezali yo ou bien nani? Mena mokanda o nanze mwana balubi ete lisumu oyo ekufilaka nkolo Yesu ngai moto nasalaka yango. Maman, nalubaki ndenga ina kumi na mbula ntoko sambo na moko na kumi na 71 ans banda na butami bikambo ezali isika wana batata ba mama muntu mwingi walungo wapi batu mwindu awa nalikasi nalibaki yango aventure batu mingi bana na biso mingi bazali basavant me basavant na biso bakubongesaka eloko moko te lelo oyo soko mondele alobi bon je faire mes bagages na kutika eloko moko te na maboko na bino ubie bakokutika biloko nyonso te ndenge nazala koloba na yango ubie bamutuka botika na biloko nyonso tu mais inutile bokomande bapièce de rechange na mokili mwa biso nakanisi kulungwa wati na lubumbashi tokosala yango na makolo kaba te po ate tobongisa mwa vice platine ezali eloko bokenda kati na mutuka kasi pourtant eza na valeur e tozali bamécanicien ebele nalobaki yango ntango molai lobi kuna na kolwezi mbala na mbala ntango tozalaki na classe na 1939 la guerre est éclatée na Belgique donc pendant la guerre 40-45 la guerre ezalaki na Putu bana mingi bayaki kotala bafamille na bango c'est-à-dire les fonctionnaires belges
oyo bazali kusala na kati na mokili mwa biso po bakolonize biso bana na bango bayaki pendant les vacances et dans l'entretemps la guerre a éclaté en Belgique banda ntango wana moye kozenga na bango ezalaki lisusu te bana na bango batiaki bango bakalasi moko na biso bana bato mwindu na kalasi na biso toyambaki mwana moko wana azalaki nde voisin na ngai Pierre Meclo ya soro soko tutu français nga moko na bandi kulenga bapesi nga voisin ya mundele mayela nazalaki komona ye mpamba te azalaki la peau blanche je croyais il était plus intelligent que moi pamba te azali mundele nazalaki kobanga bapesi nga voisin ya mundele nakanisi ye baleso mingi nayibi te na kutunaka ye et pourtant c'était le contraire mwana wana ntango examen ekokaki atine akomi mwa mokanda aglisi yango na so na bana biso alobi Joseph je voudrais te demander un service je suis ton voisin mais je crois que j'aurai difficile pour répondre aux questions qu'on va nous poser. Je voudrais vous demander un service voisin. Je vous en prie et que ce soit un secret entre vous et moi. Le secret, c'est de nous donner les réponses sur toutes les questions qu'on va nous poser. Vous allez vite écrire. Préparez-moi toutes les réponses, remettez-les-moi. Comme ça, moi, je vais le copier. Dès que j'ai reçu la note, je me suis posé la question, est-ce que ce n'est pas un piège que nous mettons? Un blanc me demandait, à ce que je puisse l'aider. Bon, je vais faire le malin. Eh bien, j'ai préparé une réponse, mais qui était forte sur un sujet. Et je croyais, toutes les autres questions, réellement, je lui ai donné les réponses exactes. Mais sur une question, j'ai bien voulu tendre aussi moi à mon tour un piège. Je voulais à tout prix connaître si réellement il était plus intelligent que moi. Eh bien, je lui ai préparé une fausse réponse et il a copié bêtement. Déchiré le papier que je voulais donner. Il a tout déchiré. Alors je me suis dit, si je lui donne l'autorisation d'aller présenter, il va avoir un échec. Je lui ai demandé, mais mon cher ami, est-ce que vous êtes en train de mentir? Il dit, mais voisin, mais cette question-là, je n'ai jamais étudié ça. Mais quand il vous parle en français, aïe aïe aïe, les apparences trompent. Donc na makanisi na ngai nazalaki kokanisa toujours ke mundele alekaki mutu mwindu na mayele peleki esika wana natei na putu nase kokuta na bana na biso na bauniversité, que ce soit aux États-Unis, que ce soit en Belgique, que ce soit en Allemagne ou bien en France ou bien n'importe où, mais namonaki nde bana mwindu bazalaka mayele omoni mwana mwindu basole examen na bamundele mwana mwindu azala kubima toujours le premier. Je répète, les apparences trompent. Banda tango na bami kumituna iyo mundele ngai mutu mwindu na pesi ye fausse réponse, il a copié ça bêtement, il a fait du plagiat. Banda tango na conclusion na ngai kendeki boye donc bazalaka kaka bete lokola biso. Ngai la kwanza siku ya kwanza, alafu kunaangalia kule bapapa ba mama kukamwa
Mundele kasi sikasika wasoko mutasali université na ye kwamba tena moni bato mayela batundi awa na kati na mboka na biso ya likasi bana na biso mingi bazali basava tango nazalaki kopesa bana na mai namonaki nde solo baintellectuel valable bazali bana oyo bazali na avenir. Mais est-ce que vraiment on arrivera? Est-ce que bakokoka tango bakosilisa baklasi na bango okei na putu okomi ingénieur okomi soko docteur? Est-ce que okoka kosala la réalisation sur le même pied d'égalité qu'un blanc? Mutu mwindu alongo wapi? Nze mo ilubi etedi sumo oyo babomela kankolo Yesu ngai moto nasalaki yango. Ngai nasalaki lisumu na ndenge nini? Ngai nazalanga moto mwindo. Totangi na kati na mukani mwanzambe. Mukolo ya ba memisa kankolo Yesu ekuluzu. Tokenda kiesika wana. Kuna mabanga na mabanga na zelo neba duviete mutu ya meni naki Yesu kuluzu azalaki muntu mwindo na Israeli ezali awate Israeli ezali musika mutu mwindo ana alungwaki wapi? Totani ete tangu waze kutika kuluzu yiyi susute esika nini batendaki na ye asalaki mosala nini simane yango bisomo oyo ekufulaka mwana nzambe nga moto nasalaki yango en tant que qui batata na bamama nalobaki lobi ntango tozalaki na kolwezi en présence ya mokonzi ya l'État. Pour la première fois, on a na Poutou en 61, le 27 septembre. Mais quand on a été vers les années 1923, 24, 25, 26, on a été kuoka mwadi kamumoko uzale kupesa ngai mwa kaka na kati na mutima. De kama nazalaki kuoka na mukanda moko baninga na biso ba protesta bazalaki na yango. Edenga magana kikongo vitu vya zai mwa buku wana ezalaki makambo ebele kasi lituni moko ezalaki kuna lituna wana ezalaki kote na bato boye bino bokandisi mputu ezali mokili nini ou bien ezali eloko nini mputu obeka kongo erap yango ezali nini me kone na kati na mukanda wana elobaki na biso ete mputu ezali mwa mokili moko ya ndenge mosusu me ndenge nini namonaki ete lokola bango bato bamemenaka biso bamikanda nyonso tu ngai nayibi kotanga pamba te mondele alakisi ngai nayibi kokoma mwa moke nani alakisi ngai mondele banani bamemeli biso makambo ebele eza na biso lelo na kati na mokili mwa biso ube na kati na Afrique mondele bamondele balakisi biso makambo ndenge na ndenge banda motango wana nayibi malamu te mondele azali nzambe mondele solo azali un être tout à fait spécial pamba te manso mazali na biso bango bato basali biso yango bango bato bakosalaka biso yango banda ntango wana vraiment ezalaki lisusu na dutela moto te mondele azali un être spécial. Alors bakoko soko mondele abima wa bisi nyonso tozali awa ndenge ntango bakangaka biso na 1921 mondele ayaki na basoda ayaki na baninga na ye ayaki na makambo ndenge na ndenge bon sima na kokangama na biso
ezalaki kosalama ndenge nini tozali awa biso nyonso to un simple messager ou bien un planton parce que alati ekoto ya motani tomoni ye biso banso tomechi kaka akanga biso kaka okamata singa ye moko obibe alobi na tata na ye alekia bango singa na kingo bokubuje te pone nini azali motinami ya mondele mutu mwindo alonga wapi mutu mwindo alonga wapi mutu yo soto atali alobi ngana komi ndenge boye muninga mutu mwindo alonga wapi bamundele balakisi biso nyonso tu ezali na biso lelo oyo simo ezali mabele ezali awa na kati na mokili mwa biso kati soko mundele akei na ye nakanisi moye ya kotonga lisusu ndako na basima ekozala te toyibi libanga yango esika yango ezali kasi pamba te mundele asi akei na ye ya solo tokozongela kotonga bandako na biso na potopoto lelo esika nyonso kokenda totongi bandako kitoko mingi na kati na biso ingénieur mécanicien moto ayekoli mingi solo moto oza kosala mosala moko très intéressant kasi yo ozali ingénieur mécanicien mais po te obongisa mwa eloko ezangi yo il faut te recourir bamundele or nos ancêtres ntango wana mundele akomaki nanu te bakokaka kosala bibende bazalaki kosala biloko ndenge na ndenge kasi banda mundele aye ale to abandone totiki banda ntango wana vice platine ya voiture eloko moke kasi un ingénieur mécanicien noir akoki kosala yango te na ntina nini eloko nini ezangi biso nalobaki na 61 mbala liboso nakendeke na poto natangaka na boko bamisioni nde mputu ezali mokili moko ya ndenge mosusu esoko totali bato nyonso bazali koya kona bamondele azala indien avec la peau rouge je le considérais toujours pour un blanc azala baoyo bato ya peau jaune lokola yesu azalaki mondele te yesu azalaki mondele te nini tondine ete yesu azalaki mondele non yesu azala mondele te soko otali na kati na baimage omoni que c'est une réalité yesu azalaka na ye mondele te bango bazali jaune kasi soko azali esika moko na bamondele na oyo azali peau rouge na oyo azali peau jaune na oyo azali peau blanche bamimoni nde bango bazali na bango bamindele considération na biso bango moko bakoki kosala distinction kasi biso bato mwindu soko un indien abimi awa alati basapati kitoko alati tomoni mundele moko ya kuna azalaki motane mpenza omoni bamosusu oyo bazali jaune soko abimi awa tomonaki mundele moko azali vraiment jaune or ke distinction ezali ngai moto mwindu nazali oyo peau jaune azali peau rouge azali peau blanche azali mais bapo nyonso tu wana bakomimonaka baleki motu mwindo nakendaki na mboka na baindien oyo babengi bango nde baindien sauvage bato wana bakolalaka belene likolo na bangumba ezalaki na mboka na bango kosekana te bazali na ndako te kasi mokolo oyo bamerike bamemaki ngai kuna me nakamwaki ntango tokoyi na vale moko oyo ezali kuna oyo bamerike bavwandi mpo ate bashege bato wana pamba te bazali trop sauvage ntango tokoma wana ale ngai na tuti ya bakosi na ngai na baoyo tokendaki ebien ntango balobi okotala bato wana ndenge bango bakozalaka nga nakanisaki ete kasi bandako na bango wapi
Quand on a bêti Ngunga, na moni na montagne, na ngumba moko zokona ale. On dirait porte Fongwani. Na moni tata moko gaya. Moko tasali munene, hawa biso zali. Na mulayi le kola mutuana. Tangwa halati kotana ya ma pluie d'oiseaux. Et là-bas, juste c'était, et c'est aller à Kiti, Nasinga, à Yewana. Moulay Mounene, ce qu'on a c'est une lame pour se boyer. Ce qu'on a Yawa, n'a pas de boyer. Et de temps, comme Wana, interprète américain, mais Makinga Yawana, Arbinaye, oh voilà, oh Yazalemo, n'a pas forcément Kimbangu, Azali invité du gouvernement américain, la délégation à Ye. Alors, il y a un batalabino. Curieusement, la même chose qu'en Amérique, alors on a monté un peu de moté. On a été dans le zoo, on a camarade moté, la pêche à l'eau. Allez, on peut s'en aller une moté, je monte le monde de boyo. On a pêché une moté. Nathalie, on a la tiba capata qui choque. Nalati et la bête qui choque. Et yé à la tiba plus de d'oiseaux. Kasi alibi, allez, nous va. On a pêché mon monde de moté. Yé, nous on a comme un monde de la yé. Oh, le colonel a même dit ça. Yé, Mundele, alibi médecin. Ngai Mundele nazali pour embrasser yé. Nazali pour pêcher yé moté. Eh, ma boque n'a pas ndengeni la koko moto mwindu. Lote, yo zali na kisi na yo, soko lati yango, oko kupesa moto mwindu, okuma na yo mwindu lukula yete. Kasi nga na zali bilo kuwana te. Na boyi na kukupesa yo mbote te. Alibi, uzalo kula kisanga toni. Oka toni na yo wane chali yo. Nga ina kupesa yo mbote te mpama te, na kuku njemate na kuma moto mwindu. Nga na chali na libi, kasi moto ngupo ndaku izali te, abini na kati na mabele. Lukula ndeke. Engai na tutu boye bina chani na basapatu na nataje kitoko. Kasi alingi kupesa ngamba kese. Pourquoi? Parce que je suis noir. Wana izana ngapasi. Isala kingala iso moko munene. Mukolo mususu tosala na Israël. Tokenda ki du côté palestinien. Tokote na kati na mire de Jérusalem. Ebe to kumi kuna na moni mwana mwindu moko soko azana 7 ans de 8 ans. Alati moi se couper ou bien peut-être une petite culotte. Mama blouse ya mwindu. Ndenge ba tuna kala biso baza kuna sababu elamba mwindu. Na moni mwana moko aye ya mwindu. Na kabuka si mwindu wa mwindu. Tango na ye perbena na yala ke asali papa nzala wakati mwana mungu aliyo wapi na yibo ko bananga ki arabe ke mwaye batena tena ye zalite mena mjibe kaka mbe azala ko lela nzala tango na uwe sala kaka be ngana mwana nzambi ma wayi sali ngai na kamati $20 zala kina ngana posi na mwana wana sepeli. Bon, là, mon directeur de cabinet, c'était Yébena, Azala Koyatima. Mais, là, on appelle ça qui? On était à Soumaki Bangkok, on a eu, Azala Kinakati Nami Irwana, Azala Kutala. Quand on a kaka billet, il y a $20, wana bimisaki, na pesi na mwana ya kiti mango. Aye, alia, botoli na mwana wana. Directeur de cabinet, na ye na ciment. La ko na danga na sima tango amoni boy ale akangi nzo arabu wana maboko aboteli billet réaction arabe wana le bien médecin mais vous êtes un fou. Qu'est-ce que ça pour un geste? Mais vous êtes un impoli. Ben le regarde, Ben lui dit mais je pense que vous êtes plus fou que moi. Les $20 on vient de donner à cet enfant et ce n'est pas à vous. Alors il a dit vous ne savez pas. Mais ses ancêtres, ce sont nos esclaves. Donc le 20 zaïs et le $20 me reviennent de plein droit. Bena
Tango qui boyo ben assis, je ne vous le remets pas. Parce que c'est sorti de main de papa et je ne vous le donne pas. Allez. J'ai ici $20 dans ma poche. Vraiment, montre-moi à l'Engawa. Malheureusement, je ne sais pas m'exprimer en faillite pour que vous tous vous puissiez comprendre ce que je voudrais dire. Soko Totali, Nakai en Australie. Namasi Nangai na directeur de cabinet Nangai. En 1980, Nakumi Nambuka Boko Babenga Kakuna, Melbourne. Une grande ville comme Kinshasa. 3 500 000 habitants. Mukili wana ya Australie, ezali mukili ya batu mwindo ya bamundele te. Kasi bisi yosu tuzali awa, ningi te ibi ete mbuka wana ezali ya batu mwindo. Ibi te ibi mbuka bamundele. Orke ezali ya batu mwindo. Batu wana natali bisu bantu tuzali wa solo tuzali mwindo. Kasi soko omonenda batu wana baleki yo mwindo. Kasi suki ya mundele. Ntango na kumaki na Melbourne le 12 mai 1980 à 7 h du matin. Koka moi. Tango to bini na avion, sika to kei na aerogar, mtuati to remplir formalité ya kokota na mbuka wana. Medika momoko isala kinga pasi. Tango tuwaroko koma mukandao, kusala formulaire, formalité ndenge tubasalaka. Nomoni ba munde oyi ba bima ki de bosona ngaba yi kono. Éminence. Mais il a vos frères qui vous attendent ici. Nos frères. Ici en Australie. D'où viennent ces frères-là? Bon, Naliya qui maintenant continue à kusala mikana. Mais lui nous allons les remplir à votre place. Allez d'abord rejoindre vos frères. Ngai na ma kuna ngai to bimi no kinoki. To koti tangu to bimi na kati na porte. Tomoni batu mine batu mwindo. Ezali mbuka na bango dans une capitale comme Kinshasa où il a 3 500 000 habitants. Na kati na mukili mabango batu mine na mbuka mobimba wana batu mwindo bango mine kaka bakuko kuvada na mbuka wana. Tomoni solo bango bazala mine batelami na moni ya pancarte bakumi eminence ngenda. Na teimbangu na sepuli na tonga ni wote. Tango na lingo kupesa bango mote baboi. Bitamini hizi. Sasa si mzo kuloka nane. Wote yako kuloka sone ni nasi ngenda. Mais c'est bien moi. Batali. Yo. Na ndio sori za ngai. Batali ngai o ya zara jembo tamuntu atali ngai. Ni ngona makoloti na moto. Ngayo jangenda mangala lui ezali peza yo mwana simo gimbango na lui ezali ngai batali ngabali mutamo kwa libite yo ko kuzana ndenga wana te soko yo zala ki mwana papa simo gimbango o yete yibi biso bantowa nde okuma kimpaka erga na mbula wana na 1980 na zala ki na 62 ans. Mais lui n'a pas âge de 62 ans. Bango lui ce n'est pas vrai. N'a qu'à mettre passeport, n'a pas si bango. Batangi. Mais comme n'a yibi été renseignement et ça l'a incomplète. Bango lui, oui, à ce moment, tout le monde comme nous yo. Kasi, pour te payer bas, ce que vous allez yo, nous sommes à d'autres. N'a qu'à mettre le président de Tenangaï. Ngai sika yo sana ko kenda kana mama boko ngai sika yo sana ko kenda nene binu batwa mbuka wa nalikasi soko na tuni banende bazana buko na bango sika soko bovana kati na mbuka na binu na ibite soko na koko tuni na yule batanga banende bazana buko na bango mpako carte de citoyen l'excellence bawo bazana yango batali kasi
baoyo baza na livre d'identité na bango carte de citoyen ebongo soko leta ye koencercle biso atuni ete ale moko te akobimako na soko buku mpako ezali te ebakobimela ndenge nini ete ngai esika nyonso tu nakokenda nazali na buku na ngai bokosanisaka ndenge ni pardon ete ntango na lakisi buku batali diangenda akomala je importe évidemment nazalaki na buku oyo ya sika diangenda kontima bati entre parenthèses Joseph fils de Simon Kimbangu ntango batali fils de Simon Kimbangu ale baleli bango mine e mama batali e de moi le mari bali ministère les alliés mais tomoni mawa bona nanga mwa muke bodi bisangana yo ko mwa montango ngate ndazelo ko ndazeli presse tomoni mawa yo ozali mwana papa Simon Kimbangu bino na Afrika boko kanisa kanini ye Simon Kimbangu ezali kaka bino e biso batu mwingi lokola bino nkoko na biso mususu azali kuna na likolo nani asango baleli boyo baleli tango baleli so ngai na kulela kanga yebende te soko mutu akufi na kulela kate kasi mokolo wana na lelaki pamba te bango baleli ete eske bino bokanisi eziye papa Simon Kimbangu ezalaka bino na Afrika ebongo biso nkoko na biso nani ntango nalobi ete solo yo mpe ozali ka mwana papa Simon Kimbangu lokasi mpane nini boboki biso boye. Deuxième question, est-ce que biso mpe nzambe moto asalaka biso? Est-ce que biso mpe nzambe ka moto asalaka biso oyo esalaki bino na oyo esalaki mindele? Ntango baleli ayi lampe nomoni mawa usalinga mingi deja muta muntu wana leli lokola mwana moke na baoyo ya memaki bango nyine babande kolela ngambe mai mabini na mizo mama mpuma longa tali mubana ya lokola yempe aye musala ibini ba mundele nyonso baye kukuta biso oyo tazalaki na bango nzela moko ekati nina sipa niyo za kolela moya kupesa noki réponse ezali te pamba te bango balobi mwana papa Simon Kimbangu biso tozali na nkoko mosusu te. Simon Kimbangu azali moto oyo azali interprète na biso pre ya nzambe ekasi bino na Afrique botiki biso ntango wana bopesi na histoire nde tala il y a 200 ans. Je parle bel et bien du 12 mai 1980. Bango Malvi était il y a 200 ans. Nous étions, nous, aborigènes de ce pays. Nous étions 14 millions de Noirs. Et l'homme blanc qui nous a porté la soi-disant civilisation, ils étaient au nombre de 200. Maintenant, l'homme blanc, ou bien les blancs sont devenus 16 millions et nous qui sommes les natifs du pays, nous sommes réduits à notre plus simple expression jusqu'à nous réduire à moins de 300 000 habitants. Et nous sommes partis tous les autres. Adam et Ève, ils étaient des noirs. Je l'ai toujours dit que depuis que j'ai découvert que cette terre que vous avez ici à l'Italie, la même terre que j'ai dans le Bas-Zaïre, dans les Kivu, dans le Kasaï, que ce soit dans le Haut-Karou, dans le Équateur, ma belle mango wana kona kukuta na wana poto, okana na Europe, okana na Amérique, okana na Océanie, okana na Asie, okana kukuta na kaka be mabele oyo. Nzambe alubi ete tosala mutu na lolenge na biso. Conclusion, nomoni ete mutu ya liboso ya Salamaka azalaki mutu mwindo. Tolinga te ezali ndenge wana. Mutu ya liboso ya Salamaka azalaki mutu mwindo.
adaye ko donc pasala ke ban ancêtre na biso makambo maleki biso mingi mpate leki biso mingi mpate to effectuer des recherches. Le plus grand défaut que l'homme noir a, même les intellectuels, les plus avertis, mais ils ne se donnent pas la peine de se découvrir. Qui suis-je moi en tant que noir? Nous avons des grands chercheurs africains, mais qui préfèrent chercher les autres. Mais se découvrir soi-même, nous vivons toujours dans l'ignorance de notre propre personne. Et à partir du moment où nous n'allons pas nous découvrir, nous allons continuer à dépendre des autres, qu'on le veuille ou non. Parce que le reste comme on est la vie qu'on a fait le discours beaucoup de pas bataille qu'on fait une discussion sur matière première que on beaucoup de ça là bas papier bien moko en tout cas na ibite to bana kokuma to na ba da mama kaya ni na ibite ile makaso ni na ibite kasi meje na mazana biso le savoir-faire nous l'avons mais malheureusement nous sommes handicapés. Nzambe alubie te ya solo ndenge bobebisi bokumi na pasi totangi yango rien que lisumu ya Kam na tata na ye Noe apesi etumbu na mwana na ye Kam ndenge osalanga boye ozwi etumbu etumbu yozi bana na yo bakubuta mana yango bana na yo bakubuta mana yango. Donc nous avons été condamnés. Ba mama batata na kutuna nana aba nalikasi bisu turubaka bisu tuzana generation ya nini bisu tuzana generation ya nini sasa pastor so yakana nao bisu tuzana generation ya nini uliza kwanza na Kiswahili generation ngana ibitendo bakopanga kango. Papa anauliza kwa sisi wote watoto wa Likasi ya Kama, sisi tuko wa kizazi ya ngapi? Quatrième génération papa. Vous allez quatrième génération ya solo bondini yango. Alors mawa tokotanga kama kana matoto nzambe kasito kulimbula kongo tata pastor ya TDC yakana nao yakana Biblia na hiyo tozali quatrième génération makama baby yo tango yo mukotangila kabisa pesa kitoko kuna exode zangu na yo na kanisi okotangila kabisa nini banda kaka na premier mboka diboko ti okuma wana isikaona lala kwa lugana yo jila amri 10 Mungu akasema maneno hayo yote akisema mimi ni Bwana Mungu wako aliyokutoa katika nchi ya Misri toka nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ile mimi. Usijifanyie salamu ya kuchonga wala kitu kilicho mbinguni juu wala duniani chini wala ndani ya maji chini ya dunia. Usiinama mbele zao kuzitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha 3 wala cha 4 cha wale wanaonichukia, na nitarimia ole kule unimwenyewa kwa ngana wote malamu pamba hiyo ndio wote kutanga kama kile kuleka kama muke ale wana sasa wala ni pale usijifanyie salamu ya kuchonga
wala kitu kilicho mbinguni juu, wala duniani chini, wala ndani ya maji chini ya dunia. Usiinama mbele zao kuzitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha 3 wala cha 4. Tozali generation nini? Tozali generation nini? Ekasina mukana matata nzambe balubi ete ngai nzambe baoyo batyola kingai nakopesa bango itumbu bana na batata na bana nawe alubi ete yokam bana yo moko bana na yo bana na yo na bankoko na bana na yo bokobutama na isi eitumu teili yango soko teili yango te teili soko teili nikamona te esikasika obaluli ete ngai nakopesa etumbu banda na batata